Royaume Baoba. Ans, africain, un siècle, africain, 100 ans, africain, un siècle, africain. Tobungaki ntango molai, tonyokwami ntango molai, tobetami ntango molai, bowumbu yango ewumbeli ntango molai. Mwana yoka, ndeko yoka, mpangi yoka, africain yoka. Mondele akanga biso na 1491, esengaki tobika na 1921, lelo tokomi na 2021. Ti lelo mantala na biso eza ya pa 1921. Bango balingi kotiko te, bango balingi kokende te, bango balingi kobima te, yango balingi oyeba te. Mwana yoka, ndeko yoka, mpangi yoka, africain yoka. Soki tosali makasi te, mondele akobima na Afrika te. Soki otubi esende te, liyanze kobima na nzoto te. Totelema, totelemela mabe, tozwa conscience, totelema, toboya bowumbu yango. Kozala lisusu bowumbu na bango te. Na likemba oyo tosalaka na bilanga no, tosalaki malamu, me bilanga na bosali mabe. Ah, kanda na nga, nayebisaki nga nzoto eza kosimba te. Ntango nzoto ezalaka normal, mona nde tosalaka soki nasali mingi te, mais soki nzoto na ngai eza kosimba te, yango nasali moke. Yo mpe esalaka oke osokola na mai kuna. Olingaka kaka kokangamaka na biso, osala mpe okende kosukola mpo biso mpe tokota tosukola. Yango nini natambolaka na bino mpo nasepelaka na bino? Salaka mabe. Bino bozo koteka ngai, bozela nga wana, bozela nga. Opusi kaka lene lene, okosala nde nini soki olongo biloko wana? Soko meki kaka lelo, tokobeta yo. Oza mwasi. Ete bilongi na bango mabe kuna, niama bino bozosaka na ozela na ozela na bazobazoba niama. Nabwake bino, wi, nabwake bino. Nga mpe na zone yo bwakeli nga bazeli, yo bwakeli nga bazeli. Oyebi nga so nazali na yala na bitata. Nakobakisa, obakisi, obakisi awa, tokotala nga na bino. Nabakisi, omoni bino boza, tokotala nga na bino. Bazobazoba baye ngwe, bokokufela na mboka, baye mboka ti bozela ngai. Bilenge mibali ya ntina te, bosente ye kaka mpo na ngai nasepela. Alekisaka mingi mwana na, soki ameki ngai nakoviole na mboko, nakolakisa ye. Wana ngai nakosepela soki bosente, ekosala ngai lolendo kati na mboka. Boseke bino, bokozala na nsima na ngai. Na nsima na yo. Kozala na nsima na ngai, nakosepela makasi. Oyebi loral yango ala mbila na elandi biso moko banini bapesiki bana wana, bana bamolanga na mbila la pion, omoni bana. Na kanda mabe mpo na bango nde na boye, donc sola mbila ne, donc toboma na koboma ata mwana na bango. Akata mwana na loboko, oza komona akati loboko na etiso afo tokotela bango. Azonga nsima bakovo na kanda. Nakutana bango oyo na nde mama bango ndaya. Américain, américain, papa, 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 Mama leki, soki yango osisanga ya nini? Ah, nsi susu ndeni eza nanu mono yo aomekaka. Banda kokoma bamai na sa makolo nabaki na sa makolo yo yo mpe nabaki nazwa bino mibale se ezali bino mibale boya. Eh, mama. Wewe chini. Eh? Ai. Tagi loko yo. Kama loko kama kama kama. Yo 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 yo. Yo kaka. Bashi, bashi no sana mama. Eh? Bashi sana mama mufila mama kini. Eh? Mune bata na obeto. Na kana kama mune wako tika boloba. Ulmo bo mama ngo. Eh? Mande kindo tombona bibi na poisa. Mais ça prend tout ça. Eh, nzambe nzambe nzambe. Maman. Eh, tala omoni na koti boye ti ndenge na ye na na ta koloba ebele te mpe na na maloba ebele te omoka nde na telemi boye kaka ndongo ofai na kiti wana telema kota na kati chambre kende kozwa biloko nobima na ndako na nga moki ndoki oyo oyelaki awa esimbaki oki ekosimba te yo na tata na baprojet na bino bosalaki mpo boya bobebisa bango bobebisa libala nanga bobebisa nyonso ekosimba te mama telema boza bandoki koloba nanga kutu maloba ebele te mpo na na ta koyoka yo te na bitelema kota kende kozwa nyonso bima mama yo telema mwende na kosala na yo moto oloba telema mama telema na oloba olesi baoki ndoki olesi baoki ndoki okanga mwana ngo makasi boye mwana tuni olesi baoki ndoki tika ye tika ye kasi yo telema na yo telema tuki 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 telema toke mama telema olobo ekoto te kende ke kozwa nyama ndoki mpa na nga okoka kuta te to okokoka eloko te ka nde dadi miel azali asali priere okoka te eloko te naloba lokota ke kozwa biloko noyoka ka te okezwa te sava zala na sunga yo keba market oya nango zala na zwi yo oyo oyaki nango mosusu yango valise yo ata bino na mboka atindelaki mbongo somba valise atindelaki mbongo alakisi somba valise yayo obenganga mpe na ndenge solo nabengani na ndenge solo so ezalaki na ndenge lokuta biloko olingi ebima te lokola ebimisaki na ndenge solo ale simba leka libanda eloko yo ozwanga na mboka yango kobeta simba te nalingi te o nini yango na ndako na nga na boyi nanga mimi bango na ndako no te okende ozwanga pa biso yo nakenda kozwa pa bino simba kendaki papa boyaki na ye papa papa bino c'est normal baboya po alesa okindoki makambo nyonso ya ye ebongoma mpa na yo yo na beto nsima ya moko biloko na salite na nga nasimbela nasubaki mpona kaka kindotila yango wana nyonso bakangaki yo ndoki papa bino aza ndoki nyonso ya ye apesa na maboko na yo oyi kobebisa olingi na perti olingi tovai na perti na nyonso nasali na mobali na nga bima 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 toke toke ezali alata lipapa naki kotika yo toke simba kotika te eloko te ata molimo na pamba akotika te kotika eloko te nga muna ye kozwa oti nga mpe muna boyi na nga ale toke toke kendaka ezambe na nga kendaka ya siko ti toke toke bongo ezali ningo osali nasalo kado toke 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 Recherche nango ezalaki bien oti koki nango obongisi ngai nasalaka bisala bilanga pampa mpo na nini boye en plus soki naza kobongisa bango baza kosala na ndenge na bango polo polo pipo mama mama ya komona na mabele boye ezali bilenge mboka oyo tata batiki komonanga kuna na katikati ya ma batiki kobwakelanga bazelu bokili yo bazelu boye tala nde bakomisinga tata tala nde bakomisinga baboni yo na mabele oyo mwasi wana azwi akamati bazelu abwakeli nga na elongi oyebisinga bazali oyebi na mai kuna landa ngai landa landa twen twen bongo makambo na kosala bana oyo lisete ezala mpo nini kindoki ya boye bamona yo olati bien mabe. Nakosaka bango. Nabi boye moni na tiki yo awa, yo ozalaka kodeplace te, ata bato nyonso baza kokuta bengo te. Oyoki, zalaka ama omoni place wana, nakusanaka kuna, nasomba pake ya jus, nasombi na mapa naye, napesi yo bomemela bapapa kaka place wana, kaka liboso kaka yo zala awa. Okende pai te. Yaya nanga kosia te, omonaki ete titonga kitema awa. Alati nde. Ati orange, orange. Eha, moto orange akoti te, luka ye na libanda. Okombi ya nsima bilamba te. Te, tobomba motu ndeni, tala ye na libanda. Eza kiki wana. Mwana balabala, mwana balabala. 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 Kaka balolenda azwi ndenge nasopeli ye mabe. Bomete miso wana, miso wana fale kufa ye. Sente azwi nde mabe. Bango yeyo tata, bango yeyo, bango yeyo. Yo ozomona kindoki na bino, ndikumi omona mbuka oyo. Eza kaka mwasi oyo nde moto asopeli na mazeli. Oyo nde bazosopeli mazeli. Tata, yoka ata azala te. Kanga mbanga na yo, monoko lobo. Nde bana ekotumba biso tata, yango tobwakaki mabe. Okanga minoko na bino. Nayebisi bino, ezala mbala ya suka na nzoto ya mwana na ngai. Oyoki, ezala mbala ya suka ozala bazeli na nzoto sikoyo. Kanga ye, ezala mbala na bino ya suka, nakobwaka na yesu yo kutu. Atika oluka makambo. Bino boza bayengwana na kati. Atika oluka makambo. Mwana nanga alata bien buseki, alata mabe buseki. Yo elamba oyo yango kendelaki bilanga, yango kendelaki zamba, yango totambola nango. Bango mibale bakosala yo mabe ta. Yango na tata yo nini yango na ofulu batata na ngai. Yango oyo tumbo ya bato mpona obenga tata na oyo kote yango. Yo kutu kanga monoko, nakoloba te, sali te mobali. Na mboka awa bana basi barespectaka bana mibali, mais ye alingi nini kofinga bana bino? Mibali. Botosaka bana basi ya mbuka oyo te. Bino nani boza bandoki ndenge boza wana? Oui, entrez. Boni boni na ndako? Kale. Nazali. Okima biso boye, ata obenga na telefone. Nadali, tokutana na biso na église. Zopesa ofanda. Dadi aza te? Dadi aza na kati ya chambre, alali. Nayekandi mpona swana dadi nana masolo moko pene na ye. Kanga mpe ma pasteur, okoexpliquer nga so problème yango eza nini? Ma pasteur, bon, problème wana eza kaka nde fo dadi. Koyokanga soni te, naza mabi ndenge ozwaka dadi, nde mpo ozwa ngai sikoyo obombelanga pourquoi? Te, omoni ma pasteur, oza mama ndenge dadi aza papa, ndenge mpo oza mama, mais dimension oyo dadi azalelaka vraiment eh baprière mpe ndenge dadi apeselaka yango, moni naza kaka na mposa toswa lisolo wana na ye. Lokola olingi kaka dadi moto na Nzambe, eza nabengelo dadi te, menga aza nanga mama ya bino te, nabengoka moto na Nzambe. Oza kaka mama. Dadi. Mon amour. Bazoluka o. Bon, nazoya. Oh, ma sœur Regina. Oh, surprise, hein, ma sœur. Ah, comment ça va? Ça va bien. Ah, merci, vraiment. Okomi kala. Dadi. Banda na ye naumelanga mpena makasi te. Ah, ah, Nzambe azwa lokumu ko. Tobondeli. Seigneur topesi yo merci parce que ndoza Nzambe mpe ndenge topermettre ngonga oyo ekomela biso toyambi sœur Regina na kati ya ndako na biso. Tika ete maye nyonso oyo amemeli biso Seigneur yo nde ezala na biso na esika o Seigneur. Yo nde pesa biso makasi, opesa biso sagesse ya korepondre mituna na ye Seigneur. Parce que yo nde oza Nzambe, tika ete ngolu na yo mpe nkembo na yo ezala kati na biso na nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe Molimo Santu. Amen. Amen. Merci ma sœur Regina. Sango yango eza nini omemeli ngai? Dadi nayaki kaka mpo tosolola mpona mwa baproblème moko boye na miniti oyo dadi etoile aza su na ndako te. Ah bon? Nabenganaki ye deja. Sœur Regina, obenganaki leki no na problème nini? Mama, papa ayebisaki yo te? Nazwa makasi wa biso te bandoki te prière. Joana na butu na ngai nalamuso me natalaki ozalaki deya kolemba na ba état oyo ozalaki nango vraiment. Ya wana namonaki vraiment yo te ya koyebisa yo te. Donc eza na ba biloko moko se passaki na famille ya ndeko na biso sœur na biso Regina ezalaki vraiment ya mabe makasi. Donc leki oyo nabetelaki oyo lisolo akutaki kozwa na mboka kuna leki nde wana azalaki vraiment na misala mabe. Yaya. Pardon. Kabela ntete sa Merci. Ça, ça dit, Ma pasteur, nabengani alekela nga mpo alekela nga na misala mabe. Te ma sœur Regina, eza bon te koloba te ke ye moto obenganaki ye. Eza nde misala mabe nde moto esalaki ye azala libanda. Eza nde Nzambe nde moto atiaki ye mosika na yo. Ya dadi Nzambe asala ye nde kati na ngai. Nzambe vraiment aza monene mingi. Donc maman pasteur komitungisa vraiment te mpona wana. Olekeli ngai bana ye ko expliquer ngai te lo moto na yo komona matu ya se Regina. Madame, yo oyebi Nzambe ya pasteur Miel bien. Donc naza le seul prophète oyo akangi monde mobimba. Donc Nzambe asungi parce que mabondeli oyo nakotaki Nzambe na ngai ayanolaki nga vraiment. Amen daddy. Yango wana omoni ntango nyonso fo tokumisa Nzambe. Amen. Osali na Nzambe. Ma sœur Regina. Daddy. Ezala te ndenge obengani ye akende bitumba no esili. Nano esili kaka te. Parce que ndenge ake bongo baloba soki obengani demon moko retour na ye akoya na sept esprit. Eh, daddy oza wana. Yango ndenge nayebi soki zalaka na attitude ya prière. Parce que Nzambe oyo osambelaka ya dady nie aza wana po abundela yo. Amen. Donc kobanga na yo te euta gauche euta droite nga naza wana. Nayebisaka bino naza lipasa Jesus. Amen papa amen. Pomona president Nebam oyo aza lelo eza grace ya ba delivrance na ngai. Nasali ye ba delivrance ya kafu kafu na president Nsenga le silencieux. Donc bango nde nazalaki na bango vraiment wana nameki kosunga bango nalandeli bango na prière nde lelo omoni batelemi mpe ndenge bazali. Eh daddy na molongani na ye mama biyela mwanga. Voilà mama mama moko malamu hein. Mama sociale. Wana pena Nzambe moto atindela biso ye mama sociale. Mama ya basi. Tala nasalaka soki nakei na ndako na ye nazanga ata 100 dollar te 50 dollar te parce que ba Excuse nakopesa nini omela okitisa ata motema banda oyaki tomemi mpe kaka na masolo limbisa mwana nga mama ata mai na omela na ngai eza na judo mwana ngai ya bolingo eh, mama makambo ma ya malamu eza vraiment ya malamu nzambe azosala grâce nabetaki calcul ke fo nasomba de bafle wana ezanga oyo nalakisaki wana na église eza vraiment na baprendre makasi dadi kota babafle donc komitungisama na yo te yo mo oyebi mwana azali ata 100 dollar Wow! Tika Nzambe abatela vraiment. Nzambe na ngai oyo nasalelaka abatela yo. Tala kaka esali nde esengo mingi kotala sœur Regina azwa charge ya bomoi ya 100 dollars. Moni natalaka soki naza na ba sœur ya boye na église na nga namonaki ye lokola église na nga nakomi lokola na lola. Ntango Nzambe na yo azosala seke biso mpe fo topesaka. Ya bongo. Tala Nzambe na Nzambe na nga aza Nzambe moko ya tam tam. L'homme de Dieu. Oh, mutu na Nzambe. Aza mutu Mon pasteur préféré. Lipasa Jésus. Lipasa Jésus, pasteur Miel, oyo aotangama monde mobimba. Midaki mwana na ngai, ezali ngai mama na yo Nemwe Mpoyi Nkibola. Nakozala na yo esika nyonso okozala, kozala na bobangi te, eloko moko te ya mabe ekokomela yo. Mama! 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 Yo veme nasi kokende mpo mama nakanga yo maboko akanga suki ya maboko mpo okende na classe nga naza ya manzaka na kokango ndeni eh? ah. Manzaka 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 soki oza na mwana soki mwana ye wana me kanga suki ti kanga suki okanga suki te mpona manzaka Regina oyokaka te ata moke mais il faut na mwasi ya libala atiaka manzaka te jamais mpo oza na manzaka oyo de nzambe asala yo soki osokola bilamba ndenge nini Dimanche na église. Dimanche na église. Ah, fais pas dadi, dadi, dadi moto esika bino te na église faut botiaka manzaka to mama Maria azalaka na manzaka, atiaka manzaka. Hein? Bona sera mama Maria manzaka ezala. Wapi ndenge midaki? Aya na tinda esomela ngo likolo. Papa mama bengo. Eh. Ni. Elo te. Oh. Mwana ozobeka ozokanga mwana monoko mpo ani? Hein? Boyi na age na linga loba. Kanga mbanga na yo. Aloba nini? Mais aza mwana. Te ndenge aza aza motu te, aza keko. Est-ce que makambo ye linga loba eza age na ye? Eza age na ye, eza age nini? Yo, tema bango, tema. Ozobenga wani? Yo, allez yo. Bolo, bolo. Bolo kuna bokesaka na soki bokesaka na wana. Ben pole bana na makambo ya mikolo bino foka. Bobima. Ah. Yo vraiment ozaka bino change pas. Natuni ye nde moto atuni oke aza wa. Wapi? Aza wapi? Regina, Regina, tala ebela basi oyo baza libanda baleki mpona minene baleki mpona kitoko baleki mpe soki totalaka bango chasse na ye chasse na ye me na comportement mabe oyo namoni yo okomi da kofiche comportement nini nga na affiche pa comportement jo asalaki remarque jo dolali na butu 0 heure oswa na dadi na bino mpe moni ntango natala boye seki nazoba te Nengo Lidaki aza wapi? Otindi ye wapi? Matungulu yoka mpe kasi te ntango otuna nga question esika nga mpe na répondre yo te so ntango yo sotomboka ozoganga ozomata soki to ozwa solution ndeni oyeba te nga azala tigre nga mpe na tigresse ngeta ça va aza wapi bon omoni eya likambo ya osolola ya likambo tiki boni ogangaganga boni ogangaganga te après tout etoile aleki na nga nga muna nazwaki na mboka nayeki na ye awa seke makambo na ye nga mpe nde muna odeside eh, bato omoni nga na tonyokwani tonyokwami tosali boye mbai na nga mpo tokóma na oyo nyonso toza nango sikoyo jamais nakondima Eh, to soit moto ya libanda to soit moto ya famille na nga to soit ya famille na yo aya adétruire biso abebisa soit bana biso to soit abebisa mosala na moto mono nga mwasi na yo na olinga yango te nani oyo alinga détruire ndako kasi moto alinga détruire biso eza étoile limbo wana bien eza nani eza étoile kanga abesi Étoile lokola ayanga de tunda aza wapi? Eza likambo obita te, eza likambo oloba tosola na monoko te. Pe ozwaki ye na mboka pe tala oza ndoki bekisi bokende bekisi oyo ya lokuta vraiment oyoki eza lokuta etoile aza nano na makambo mabe etoile aza ya makambo mabe etoile ki est ce que na bela mamu bima lokola etoile etoile akosuba bana lokuta osala bango ya mike mike basuba nayebi yo ozali nayebi yo ozali na oza na zuwa etoile mpo ndenge kaka asalaki notila yango epana ekomisa libanga lokola ndoki oki. Moto aza ndoki ayebanaka. Naza mposa somba na yo te. Soki naye nakute na ndako n'importe quoi. Okute ya mutu da mbongo mbongo okute wa. Edakendeki da mboka soki okutele wa. Wana ozoloba na ngai. Etwali da azongaki da bo etwali aza su. Azongaki mboka na permission na ye. Azongi mboka na permission na ye. Azongi na permission na nga mpongo mna kuta kozwa ye. Aya kobebisela nga bana nga. Kabebisa libana nga. Etwali aza ndoki na maboye soki na nga bana nga baza ndoki na kondima. Atikeli yo ndambo. Envoûtement na bino ezwa te na kati ya ndako. Soki envoûte wana envoûte nde yo. Bana nga kuteka ezwa te sida azongaki. Nga muna kende kozwa ye nga mpe muna azongisi ye. Eh. Zala eleki eleki mpena mokonzi eleki. Bonjour mokonzi. Nakuna émotion oko expliquer te mokonzi. Bana lisusu oyo aleza biso na Congo bakulaka te mokonzi. Hein? Ata bino moko. Nauti otekaka nga vandi na vandi Kimbala. Numéro 140. Nauti otekaka kaka wenza sembo nga na mbuka 4 heures mokonzi na mbongo pasi ata yo mbongo ba risque. Na 4 heures na ndako. Nake ateki na mpe bino azonga kaka boye. Kaka tineli na biso ya Kimbala na. Namaka menga misato mokonzi ata bino moko ezala mpe na saki babotoli telefone babotoli atika na eloko tata bino. Bana bana nga balesa bana nga Kimbala na sens nini mpo batinele ya mwa ebele na sens kote nini Kimbala kote nini Atango oyebi bango. Na terrasse na bana mokonzi. Bakuna yango oyebi bango. Oyebi bango. Soki ake kuna tozwa bango. Zela nakende na koyebisa tozokende sikoyo nayebisa kaka mokonzi sikoyo nde tozokende tozozwa bango kaka. Repo mwana mboka. Situation eza nini? Mokonzi na ngai awa navandaki wana na baelema nasili komona mwasi moko sili koya mbangu. Mwasi wana ntango ye mbangu aye atoki makasi, alobi na ngai bakuluna baza wana babotoli ye gold ezali na biloko nyonso, mbongo, chaînette ya or. Nabi boye, choisir baelema mibale wana, bokende bosala shida ya mama wana, kangelanga bakuluna wana nyonso. Namona bango awa. Nayoki yango. Mosala esalema. Okay. Jay. Jay. Sabrina. Sabrina. Ah. Hein? Jay. Maman te quoi? Maman bime banda tongo lobe kotaki. Maman bime banda tongo. Seke tongo na bimaki na soki bimi. Bole. Banda tongo te cause na tolie. Mais ma pesa ma pesa ko ko jeter pour le cité. Maman ba soki ye aza te tosimba biloko. Mais atiki mpe fongola mpe ya nini te ya projecteur. Te atiki te. Ah! Mais tu vas te kombola kombola mpe ndako. Hein? Ndako boye saleté. Ah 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 ah. Ça va, hein? Oza kimia. Mama ye. Oh bébé. Koza bien. Eh suka wana, suka. Depuis kala bana ngai, bana na ngai oyo ngai naboti makila na ngai bakende kovanda na ntina ya oyo. Regina, outi wapi? Outi wapi? Yaka Regina. Regina yaka. Regina, tala ndako. Tala ndako. Mwasi ya libala, tala ndako. Hein? Pe bana bana balie te. Mwasi ya libala. Ozona église. Regina mokolo bana na komona kaka makolo mibale bineke église Regina. Ezona na ngomba te. Tokendeki ngomba na Oye, Regina. Tokendeki mbonga na dadi te. Dadi yango nde akobangisa ngai te lokola. na ye Regina lokola lokola dadi na ndako na ayebisa yo te avant bomata ngomba otika ndako nosala te. Tokendaki na 5 heures makasi yango nomoni nayebaki kaka soki na Regina keba. Regina keba. Regina keba. Tala mama. Nakokontinue kaka kotya bango maboko, nakolemba te. Oyo minute eza te o polisi akangi opesi nga 50 000, natie na poche, natie na poche. Nga naza tata zoba te. Oh. Oye osenga mwana na va normal, napesi yo mwana na nga, olingi mona nga tata mabe mpo na nini? Yo midaki moto asumbelaka yo soki lilete, lilete aza te, soki sesete, soki lilete. Lelo ngai nakokende kozwa mwana na ngai lelo kaka, ata tata eluki mwana akusepela te. Asenga nga etoile midaki, napesa ye etoile midaki, azalaka na ye naboyi. Eluki mwanza akosepela te, osilika makasi tata boboto. Tata kaka yo moko okoloba, ozokoloba, okoloba, okoloba na nani? Likambo ngo ezali nini oyo ozokolobela yo moko? Est ce que yo depuis ndeko na yo akenda ozalaka na susi na ye? Tata, nazala na susi na ye ndenge nini? Afandaka pa yaya nanga kuna na mbanza kisasi. Telema wa nayebi biso makambo oyo ngai naza nango. Tata, bongo te, bongo te tata. Lord yaya na yo ayaka azwa midaki na misu na yo ti azwi midaki nabuya na motema moko buzala. Mais depuis midaki akende ntina mwana lelo moto abengaka nga aza te. Mamere nyonso batikela ngai, naza komeka, naza kobianga, naza kobianga, moto akodeponde ngai azali te. Awa président Matondo boyika masini motema ya mama Nzambe baza na fete, ezosenga etoile midaki akende kobina na fete na ye. Sikoyo sikoyo nakosala nini? Tata, sikoyo yo posa na ye ezali nini mpo na midaki? Lobi nazokende kosala misala wana na zamba, nasilisa yango samedi. Samedi heure oyo naza na Kisasa. Tata, mpo na nini nga moko nakei Kisasa te? Yabokende kotikala kuna ndenge etoile atikali, natikala kasi nga moku busepela kendi kasi ale wen wen. Tata, nayebisi yo kati wen pesa peti na ngai oyo nakokangela bakoko na ngai ta bangolu namemela bango oyo nayebisi yo bongo memela nga kiti wana nazosala misala na nsima. En tout cas tata, hein? Ah, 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 te kaka midaki, kaka midaki, kaka midaki ye azali pa yaya na ye kuna. Sasa kaka boye, kaka boye, Selimbao. Policier okanga lembe kobeta te. Général Blaise alobi yango boye, soki tokangi kuluna ye azondima kopesa biso baprime na biso. Général, na place obianga 500 $, ngai nazwa ata 50 $, ata 100 $ ya Blaise Kilimbalembe azopesa nga mpo nakomisa kuluna azosala mabe, po azosala mabe. Labeli, labeli, labeli. Papa, ndi yango. Tala kuna. Tala kuna. Alenga policier. Tala oyo. Tala Oyo ordinaire. Amilio. Mwana wa bele. Mwana wa bele. Ya ordinaire ye wana. Attention yo sina ngai. Mai jaje papa, oma ya bien te. Ayi. Ngai na ngai. Ya mi ka ma ya bien ke. Sina sina. Susia to nkolo. Tala tala. Ida ya ida ni. Ya ba ma ya. Tala sanga kuna na kati. Pesa nga musasi ndona. Sina nga musasi ndo. Mwana yo mumisanga mwana. Presini makiesi apekisi mwana combien de fois. Bokubomisi sanga jibino penza bokubomisi sanga. Eh papa, mutaki nyo ya go. Iwo ya go okewa. wapi? Filenda te yaka ngai boye te ngai mama na ngai fifilenda nayokaka mtali ya baboti ya Sikoyo olingi okende wapi yango? Nkana ke Eh, papa bakeba ya boma yo pamba. Eh, yo banga makambo te. Sikoyo sala te. Oh, yo ya bula ngai janga yo. Original. Ya olinga to ya pota ya olinga ya pota. Original lala Eh. songana lala na ndako. Eki papa tikoyela. Eki. Yaka yo mpe ntaka bokenda. Kenda na ndako. Eki ke papa ngai ngai toyela ke papa. Nyokulaka mama na ngai. Ngai ngai ya boka toyela yela kaka. Oh oh. Oh. Sikoyo ozokuba mponya ya olinga kaka ngai tika. Bajo nyokulaka mingi. Nyokulaka ngai te ngai na nyokulaka fifi. Kasongana kota chambre lala. Nakoti kaka nalala kaka. Mai, mai. Mai, malili, mai. Mela mai. Mai, mai. Mela mai. Mai wapi? Ah, epi otelunga. Mai. Mai yaka. Mai combien? 50. Mai. Mela mai, pio mai. Mai. Boye na ndako. Kimia eza nango, namona mpe sante sava banantior akenda kimia vraiment. Mwa mabe. Oye mwa mabe. Banakenda nazo na ngai kimia. Mais bana asimbi bana te na mindoki nana. Te elo te kandi dada ezali omeka. Miel. Amekelaka bikuna dada aza na kati ya ndako nanga dada ya eyo nyonso aya kosala priere. Bameka te. Te akoka te yaya. Dada eyaki jour wana na ndako atali bapriere ya makasi avandisi bana adimaosaka makambo makasi mwa moto na nzambe place nzambe avandaka. Nga nalinga ozanga makambo oyo te, nalingaka te. Soyebisaki dadi akoya tonga toza te. Dada ayaki mpe bruske. Nalinga ozanga dadi miel atelemisaka nzambe na seconde. Soki ye alobi seke nzambe dadi nango boya ye. Ayebisinga kutu jour ana sheri nao mwasa pembe nao makani mama na kervi na kervi na bamapasa kanda aleke kuna salele bango priere ndako eleke kimia makasi kitoko makasi na dadi miel nasi dadi miel aza kimia nde ezala wana dadi miel ye jete. Bongo ntango ayaki kaka ntango abandi kaka aexplike nga nyonso naomi na france abengaki do alobeka mambo ebele ya wana sukunda. Oui, kota kota te. Regina. Papa. Regina. Papa. Ndenge nini? Twa na biso bien. Ah, omoniki na ye kotala bino? Abwenge moto. Bien. Ah, oh, ah, mama abwe. Ah, ifioti kaka ingei. Ah, Regina, omoni na ye kotala bino? Tomoni yo. Ah, bongo koku na ngai naza komona bango te? Baza te. Ah, bazali? Baza te. Baza te? Bongo ake wapi? Vanda noka awa. Awa kaka? Kuna eza cuisine. Oyo cuisine? Eh! Mama Regina uchanze. Nakoma couleur. Bokulo! Abwenge mo. Bokulo na ngai. Papa na ngai. Ah! Nasepeli komona yo. Oui papa. Ah. Kipa. Bien, olikala? Naye mwa kala. Bokulo na ngai. Kipa azali ne banda kala tovandi na. Obengai nga te? Ah, ndenge nazali telefone epesa ngai ekota mai ndenge nakenda kokanga bambisi na ngai na zamba yango mwana nasepeli komona yo ndenge nini ingénieur kakela. Aza bien makasi. Camarade ingénieur Adela. Kasi soki mpo opela soki yango mpe bana ye kuna to naseli Ah bon? Ah. To natie karo yango nde. Oh, okomi otaka kalo. Osalanga yango wana. Ola! Bongo oza kotika ngai neti na ndako ya babele boye ndenge nini? Boyo kuna na mboka kuna karo baotielo. Regina, Regina, uyelanga kutu bilamba na mboka. Uyelanga swetere, swetere. Uyele mashandele te nalataka ngo na box. Sepela mpo eza ya suka. Oyo Oyo eza papa ya suka. abotelinga kana. Papa vraiment. Ngai papa na ye. Hein? Te oza komona aza kodondwa ngai nde tata na ye. Oyo mwana na ngai. Ah. Ndenge nini mama nde na Clarisse? Motema ya papa Junior. Aza na ye bien. Aza na ye bien. Oyebi nguba atindela ngai na mbuka bato basomba yango kosakana te. Merci papa lokola okomi seki opema mwana yo aluka mwa eloko moko apesa yo olia ti mpe mai mpe osokola. En plus bakoli na ye nango camion ekufi na camping. Merci papa lokola olinga longwila wana na tsamba na olongola ndambo na kotindela bokasi ya kimia. Bokasi ya kimia. Baoba vraiment oyo asimbi baoba bokasi. Eza mwana ye place calme. Akoli ya. Akoli makasi. Makasi. Ingeta papa. Ah, okoma oloba ingeta. Ah, te papa lokola namoni yo. Esika na lubango. Nzambe no mulungu ikalanga. Isalaire. Oyo beti tu vovang isalaire. Papa wasiko wasiko mwana nayoki. Nayoki nini? Ayoki te. Regina. Regina, Regina depuis nayaki ozosola ozokipe nga te. Papa, nakipe na ngai yo. Zoya. Nakipe na yo toande na masolo na kama na ngai. Kamarade na yo. Original ndenge nawuti kuloba. Ayo botelani bokebana Tala, tala, tala. Tala. Oyo wuti kaso kuna esili te mbongo na ngai ya pasi na wuti obimisila yo. Nga benga na ngai yo te nga va na yo. Nga va na yo. Turo oyo nazoluka na yo mwana turo oyo. Original, original. Hey, mwana ngai. Yoka ngai, original. Tokende ndako. Original. Tokendaka. Nazoloba nzela nzela. Toke zwa lipapa. Zwa lipapa. Petit nga basibisa. Uti boloko yo. Original. Original. Nalobi na yo boye. Nawuti kondima kofuta mbongo na ngai na leta mpo yo obima na kaso. Original. Nawuti kudefa mbongo mpo mama Regine Makiesi motema ya papa Olivier mpo ngai naya kofutela yo obima na kaso. Original tour oyo soki yo lepete buzoba oyo. Oyo pena masala pena pena ye pena abalinga pena abalinga pena. Baya pena bafongwami na bango. Tokei tokei. Ngai nasali. Daye peti na ngai yo sikoyo ngai daye kuna. Silisa silisa ngai nasali nini ngai. Nasali nini. Mwana na ngai na kaso ngai sikoyo tata na motema ya boboti natika mwana akufa mpo na ye leta mafu kozala lisusu na bango te kolanda lisusu makambo na bango te kozala lisusu na nsima na bango te kolanda lisusu makambo na bango te. 100 ans africain, un siècle africain, 100 ans africain, un siècle africain. Moto akanga yo akoya nde kofongola yo te, moto akosa yo akoya nde koloba bosolo te, moto akweyisa yo akoya nde kotombola yo te, moto akabola biso akoya nde kosangisa biso te. Esengi tozwa badecision, tolongola nanu confusion, tokolisa nanu bavision, ebotela biso vibration. Totelema po totelemisa Afrika, totelema po totelemela bande, totelema po totelemela bango, totelema po totelemisa drapeau ya liberté. Siècle oyo eza ya liberté, ata bango balingi te, biso mbamba na liberté. Siècle oyo eza ya biso, tosangana na biso, tosangana, tosimbana, toyokana na biso. Ntango ya reine ya mindele na mokili esili.